Soki olingi osabone na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko okomona bakomi s'abonner na couleur ya rouge. Kaka place bakomi s'abonner wana, ofini mosapi na yo temps ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana ntango okomona yango, ozwi lisusu mosapi na yo, ofini na ngonga wana, okoyoka ngonga wana ekolela nga nga. Ngonga wana eza ya katoliko te, ngonga wana eza ya protestant te, mais ezali ngonga ya s'abonnement. Quand tu t'en abonnes, tu m'abonnerais. Quand tu m'abonnes pas, tu m'abonneras. Et tu l'abonneras encore pour tes enfants, tu l'abonneras encore pour ta famille, et tu l'abonneras pour tout le monde. Ciao, abonnez-vous et tokosepele longo, tokoyembe longo. Hey! Balobi, balobi pona ko s'abonner, pour s'abonner bien na Les Amis TV. Soki obeti kaka Les Amis TV à partir ya YouTube, omona yango ebimi Les Amis TV. Ok, sikoyo place oyo okoki kosabonner, bakomi s'abonner na rouge, na écrit moko ya rouge, osabonner, omona ngonga ebimi. Ngonga wana sikoyo elakisaka, soki otrike yango nde osabonner. En tout cas, s'abonner omona ba film ya dégâts, omona ba gag ya dégâts, parce que biso pe toza koto. Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana Matonge, président ya Matonge. Donc, oza ba stress, oza ba problème, oyo bafutaki nga te, oyo mwasi na nga asala ye nga boye, oyo libala na nga boye, beta Les Amis TV, s'abonner, okoseka, okolongola ba stress, olongola ba problème. Toza na ba théâtre ya solo, toza na ba gag, donc otali oseki obie, il fallait ezala kaka film ndeni bokati moke boye. Donc Karine Putu yeyo na Les Amis TV ya patron na ngai Papi Mokoto, mwana Matonge ya tongo akenda kenda zonga zonga. Donc botalaka na bino mais na minute oyo Les Amis TV nde masolo monde entier, États-Unis, partout. Donc boluka Karine Putu bobeta bino ka Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana litonge, mwana ya Papa Wemba. Olingo oyeba kombo ya boss, kombo ya responsable ya site, balobi Papi Mokoto, ye nde moto avandisi biso na Les Amis TV. Donc soki olingo omona ba gaga makole, ba gaga ba artiste nyonso ya minene oyo oyebi, otala bango kaka na Les Amis. Balobi nil par ailleurs. Oyo nyonso na posa komona bilengi ya papa yanga fier, koseka ya bogari ya ba papa, nil par ailleurs, awa kaka na Les Amis TV. Nalobi bien na Les Amis TV. Oyo eza kokamama na poche Papi Mokoto. Soki olataka mokoto, soki ozalaka na poche ya mokoto, suivez les chaînes de Papi Mokoto, balobi Les Amis TV, okozwa ba émission ya kitoko, okozwa ba divertissement ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba comédie ya kitoko oyo elongobani mpona kolongono ya santé na yo. Lokola nazolobela bino na monoko ya bato nyonso bozo comprendre nga te, nalobela bino na Kiyesu, hein? Soki nalobi na bino, oyo nyonso akoboya kolanda chaîne oyo Les Amis TV ya Papi Mokoto akomona bokonzi na Nzambe te. Kasi oyo akolanda yango, bokonzi na Nzambe ekopesamela yo. Okofanda elongo na tata na nga, mpe Nzambe Yawe akosala yo ngolu olia na Nzambe oyo asengeli mpo na biso basumuki. Bino bato bofandi na mboka oyo balobaka anglais, soki batuni yo qu'est-ce que tu me regardes, how you two I lat, loba na bango I lat is Les Amis TV de Papi Is Mokoto. Papi Is Mokoto, I love you. I n'aime pas une chaîne love you. I n'aime pas une chaîne, I love you. I love you, Papi Mokoto. Maman, et ça va mentir, t'es dans le sous-sol, t'es sur l'envergure. Nazwi derrière basi misato basenga ba 25 ans. Question bayika na ndako. Nga asala na na mosala, bakotisaka mobali na ndako na nga. Nalekaki déjà mais makila motema ebetinga mpo na ngo. Ke lobi lobi pena un grand frère na nga sans mboka, autrement dit Sami Molopo, ozala pena semeki na ye oza na Australie quoi. Ozala sous semeki ya Mami Selim la grande dame. Osa pe na nga merci ya na Londres, wana ba grande sœur na nga. Badoudou Eyoko, la douceur de Londres. Na Londres quoi. Isanga bien. Naboya te mwasi nyonso azala na esengo ayoki ke mobali aolinga ye. Oyo yo mpe komi lokola problème. Yo mobali omba basi misato baboyi ka basi wana nde bazala mabe. Yo ozala mabe te. Ya liboso ezalaka ata mosusu erreur ke mwasi aza mabe obi okutani na mwasi ya gout na yo te. Ya mibale tokoki oloba ata mosusu malchance bongo ya misato lisusu. Merci maman, merci. Moni ba biso bato tolingi bonzambe mingi. Basi baboya biso trop na ba problème ya nzoto. Moni na tant qu'il na ba prière, nakosala 3 ou 4 mois na ba prière, na concentré na mabondeli. Donc na kokangama na yo te mwasi. Alors ntango wana miso bango bakoma bazobanga bango na ntango mosusu ke ngai naza na kisi, naza na boye. Donc eza te ntango mosusu na ba problème kaka ke te ngai nasalaka boye te. Naza moto na prière mingi. Naza moto oyo na kati ya mabondeli soki navandi mpe nao raisonner prophète Mfumu Ndongala, le bâton de Moïse. Bana mama Karine Nkombe na France, grand moto ya mabondeli. Sanga de la bien. Naolongola mpena chapeau trop. Hein, bomona mpena ke naopesa mpena respect na honneur. Mosala makasi mais olingi bina ba star ba Bon, naza star hein. Star na kati ya Yesu. Non, star na kati ya Yesu. Amen. Mpona nde naza mpena mpe joko ya ba GT. Nabetaka, donc nabetaka na mazembe na isama peko. Merci po nde tote mpe besoin ata na ngai. Grande sœur na ngai Anna Veta atindaki ngai naki kotika bakoli mo eza awa euti na mboka ya bango na mikili. Yango naki otikela camarade ye na Kasavubu. Anna Veta ya France. Ah, oyebi. Bavandaki me na grande sœur na ngai. Ah bon? Belo Jetou Mbala mwasi Eddy Kilombo. Wana France Camarade bango na ye. nyonso. Eh? Ozomona ozaka toujours na famille. Ça va, mon gars, ah. Pas de problème. Nga mpe nakei nanga kuna ye mpe azobima aokende. Ça va, merci. Allez, le basson, on va Nzambe abatela. Merci. Profitez kaka na Yesu, Nzambe abatela. Ah, merci. Eh, naza justement na lemba na lumeni kasi yo esenga natuna garçon capable Aaron Misamu auti France kasi eh awa na super nde osanga soki na sipa yo tokoti aveni oti lumeni. Ah, ça va, ça va, ça va, merci. Merci. Nakoma kasi kuna. Beta 10. Ya 13. Beta ba. Ayebisaki ngai déjà ke Toyebi. mobali na ye koya. Papa abeta pe mite likolo mobali na ye. Oyebi mais zela ba expliquer au problème. Ozaka boye mpona nini? Yo ozalaka mwasi to mobali? Soki aye, Makambo mosusu bosola oloba nini? ma na comprendre yo te. Ah. Bofandi no bosola no so ba Bon, aye loba, bosola soki nini? aye. Bokoyamba mutu ndenge nini mais bokomi no osamaka mabuso ba. Soki aye, Oyo ozokomana yango eza na importance par rapport ya makambo Oyo eza importance tamelaka nini? Ayi kasi makambo amela te nga na ngai nazosola nde na papa soki aye ayeba ndenge osola ne makambo nde oza bato So tato aparene mabala ebele. bakesa mopana ebele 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 ana nde atika ngo mpo oyo aya aza mopaya apesi mpe aza moto bavantique te moto olinga yo obalanga papa mais bino bozosala bino makambo mosusu oyo makambo na bino Curtis, Curtis. Oyo nde oza na obosanaka moke. Ene oloba mpe likuma ndenge yo oloba. Papa ndenge aza awa. Hein? Papa aza motu oyo asala makambo bato ebele. Landry Sarkozy Mbumba. Papa moto azala na lisolo le bongo ya yo mwana na ye. Ozobanga nini? Ozobanga njonji. Naobanga ngai te eselaki naobanga na ngai te bakestion nde ya papa amemaka bato boye nao ndenge naolinga te na perdre mobali na nga kaka. Premièrement, oza nanu complexe, oza complexe. Hein? Opresentanga nanu combien de mibali? Oh, septième, hein? Oh, soki septième? Eh, ya sénateur. Oh, septième to cinquième. Sikoyo, nasala makambo na ngai ya pemi te, nalanda makambo na yo ya mibali, soki deja nayebi te, akoya mpe lokola neti bamisusu mpe baya, Akenda na ye. akende eloko moko te. Donc, tie mwende. Omoni oyo vraiment papa na oyebisa, omoni oyo nabeti libakwa te. Franchement, oui, nabeti libakwa. Obozela ya. Moto ozalaka na ye. Talo wana tika. Te, mutu na ngai. Ayo bajika, majika te na balapu te na bajika. Papa omona ye. Bajika, Yo bajika. solaka bien obimisa na mbongo atika oma quelque chose. Tozela ye. Oyoloba papa asola mama libala to mbongo. Te o makambo libala mpe osola yango ntango olinga kende te mo eloko. Jamais, awa te, jamais. Mai nini malonga ebimaka awa? Mai nini papa? Pompe yango banda tongo eloko ni biso tomelie malonga. Yango bato nyonso boya na lupango batala. Papa, papa. Baza bota fartiri. Yaka nanu, vanda nanu, vanda nanu. Ozaka boye mpona nini? Oyo shako. Bakufaya te papa. À votre arrivée. Mpona moko bayaka mibale komona moko azofuta taxi. Venez place. Obungi te hein. Bon, excusez papa. Hein. Tozonyokoma fort na bafacture dernièrement awa nzambe azomona ngai ngai nabenga kutu bato oyo balekisaka bainformation nafongola mai namela mai ezomima mashuba première fois na ngai namona pompe ezomisa ah yango mpo ezali bato yango ya sineri bato basali makambo oyo mpona mai na bango bapesaka biso to Régie des eaux, papa. Bon, papa, la facture, on a combien? On est à combien de facture? Imagine kaka Eh, eza tokoshaka tokoshaka combien? Papa. Eza 8 facture. Ah oui, farti oui, totie kaka 10 te. Eh, 8 papa. Papa. Tokoshaka kaka ndambo wana tokoshaka kaka bongo. Excusez bon, ba pesa bino quelque chose à komela. Non, merci, merci. Je bango bamirinda. Ata ba mai. Mai. Mirinda somena bango mirinda na mimi orange. Te, Papa, oya mais biso non, na. peut-être kiti, hein. Hein, azwa, azwa. Zwa bango na mai. Ata mai. Pa Freddy wana. Je bango ta mai. Mai. Soki mirinda eza osombi bamasango ya kala wana vraiment papa biso ozalaka toza social yaye na bango azalaka na poto nene wa nzambi na mwasi na ye katika lemba bango nde moto basutenaka biso ere moko mpona ma Yo sikoyo yaya na biso. mwasi na yo yeli yaye na ye iyeyo azalaka Yaya na présente oti. Ah. Mobala ya artiste. mobala kertiche. Papa, pardon, oyebi ya ndenge ngai no tokutani kuna, napesi yo meme adresse na ngai, napesi yo ka numero ya telefone, nake kotika biloko epa camarade ya ana veta, naleki boye mado spaghetti abengi ngai, yango ezwi nga ta mpo nazonga ndako. Me yo ose retrouve awa ndenge nini? Yebisa ngai, tokutani no mpe kaka lelo. Mobali ya bato kuteni lelo Ah, ndenge nini? sénateur alinga bablague te, mama na aloba eza mamba solo, ngai ye wana vandi nalinga bachete, nalinga ba Artiste. Yaka nini? Oh, Yebisa eza biso mignon. donc yo na ye boyebani. Mais te, papa, toyebani te, toyebani te papa. Mais c'est drôle. Ngai nabimi ya nalobi na kiwa papa opesaka kaka lokola bango nyonso to baleki na ngai oyo papa biso. Ngai nauti kokutana ye kaka sikoyo nde nauti kobima na batongo awa. Yo na comprendre te, bo expliquer biso. Okende so ndenge mobali na ngai. Mobali na yo oyo olobaki oya na Oui, te nakoya yeyo. Yeyo. Mais mwasi na ngai yo nga nayebi yo te. Mais olingi su yaya na nzela. Mais oyo pe ba facture. Zela, ngai nayebi yo te, yo komona muya te. Mais papa loba te. Komona muya. Komona muya te, makambo nini akosoloba muya? Yo Yo ya telefone na ndako. Ya yo ya telefone na Oh, papa loba na boloba na bien te, boloba na bien te. Auti kolinganga kaka sikoyo na ntongo ntango okende place batindi. Muya, muya. Telefone na ngai eza pa na yo vrai ou faux? Ata na okoma so nene ngo Pesa nga telefone. Papa yo oza na yo mobulu oza na yo. Nabi oyo na mobali na yo te. Ndolo so aza na mobali 7 abundi azwi yo. Pesa nga telefone yo, pesa nga telefone, pesa nga telefone. Yako vraiment oza aventurier. Oza vraiment aventurier vraiment. Tellement non, tellement. Tellement. Ah, tellement, tellement, tellement. Oza aventurier. Ton yambi yo topesa ba kito. Obima na yo. Ah, zela na keba, keba. Keba. Zela na. Yo papa mai na bino ebimaka te, mai ebimaka te, yango mai ebimaka te. Boye mpona farti, boye mpona farti papa, jamais nakopesa non banda tongo eloko ni biso tomelie malonga. Yango bato nyonso boya na lupango batala. Papa, papa. Bien déplacé. Ah, c'est là, keba, keba, keba. C'est là, là, Yo! Ya, ya, yo, mutusu ya, boya! Boya, mutusu ya, yo! Boya, ya! Oh, sinete! Oh, sinete!